bandeko na ngai nyonso oyo badikutani kuna na Asie, na Europe, Amérique du Nord, du Sud, Centre, na Afrique mobimba. Na tindela kibino d'abord message ya vœu pour na année ya sikoyo le bandi. Ndeta on a tchaki moi comédie wana pour landa ki pour j'ai expliqué sur la femme. Na prometa kibino déjà que il faut jour ya prestation ya serment ya Félix, ngana motinda pe émission moko. Beaucoup ça va imaginer à compléter serment, mais ngana ça là déjà et loko oyo il fallait na ça là avant. Tant bakanga ki ba internet, il n'y avait pas moyen. En même temps, nazolo ba que merci beaucoup na papa Malou, il y a Angola, il y a ko encourager ngai na continuer la ba unité na sepelaki. Mais tu peux ça qui bino numéro ou tu peux reprendre les sous il y a compte pour que pour ça la geste tout monde. Mais na moi ba musu ba ko lemba na ba répondre été. Totika kozala ba congolais kaka pour na consommation. Mais pour na contribution tolinga mingi te. So to kende ngona to compliquer ta présence ya côté sika parce que to aussi to développer mingi kaka ba pesa ngana lia. Mais to za lokola ba ouest africain. Ousmane to collabora kana ye azakuna na Sénégal. Après ça le numéro à compte na YouTube na ye, il a réalisé na 2 jours 8000 euros et permettre qu'on évolue au Kendeli Bosso. Dans la nègre m'a dit Gali Bazalaka. Mais ceux qui bissont au lobby, bon ça là, aide pour token de Liboson, na moni congolais, toligito mais ça n'a qu'à consommer, kobi misa, tout ça m'a beaucoup makasi bien té. To senga ki ngo po to bakisa matériel, to manda ko sala ba émission mususu. Car cela ne tient, nous croyons à Dieu, il va nous donner. Je voudrais répondre à Batoyo, babandaki d'abord ko souffrir na répondant à mon téléphone mais na la émission boboye baba réponse ni na zaï ko pesa tango bayoka ki que Kagame alobi bazo ya na Union africaine balobi na cour constitutionnelle à suspendre le résultat. Papa Kagame le Rwandais là na monaki bato ya lamuka ba sepeli awo makamu moko a soni ba sepeli ko Kagame azoya. Mais pas sur tous les gens Congo ou na makambo Kagame asali biso na Congo yo. Est-ce que kokaki vraiment bato ya lamuka bo sepela Kagame azoya et puis azopesa mitindo ya que cour constitutionnelle et sur soir ya. Est-ce que congolais ya RDC ko sala likambo na Rwanda? Ayibisa bango ke bokata ngai congolais na zoya ndebo ko décider. Encore une fois de plus. Na okaki soni na bato ba sepela ki. Mais le col là, vérité, c'est la vérité, bah ça qui résultat définitif, Kagame a suspendre Koya. C'est ça que Koya kakapoa baby ça. Comme moi à bomi kuna esilité, il fallait aller à Sikoyo, avant de diriger ouvertement pays yo. Mawa, personnellement Mawa Pelé, la nègre la muka azaki ko collaborer na ye pour aller à pouvoir Mawa. Élément moussous. France 24, RFI, TV5, des aïeux qui ont la promotion à faire. Bon, quand ça qui m'indélé, ça l'est gratuitement. D'accord. Bazo à minéré, bazo à Bomengo, ya Congo, bazo à EVA, ya Bandundu, na ya Équateur, bazo à pétrole, ya Mwanda, bazo à Coltan, ya Nord et Sud Kivu, bazo à Bango Bakeba Pesi. Mais boza ko le la kaka oh Tshisekedi ba signer accord na Kabila il y a bien accord eza ko pesa mundelo ya nyokoli noir tile lo ndi accord wala muka kede ko signer wana bo sipela kinango lelo batwana ba changer ba bosani fayulu na seconde ba ko pesa félicitations na Félix awa na prestation de serment na tiki bango déjà na palais de la nation ndenge mundele azalaka na nini désordre Kolinga Kobeta, Bapu. Moi, excusez-moi, je suis pas dans le téléphone, on les autres dérangés. Et puis ça va désordre quand même. Allez. Et donc, Basigna qui n'a pas société, Makamomne ne banda qui ont qui trouble Kabila na Batouana et Zalaki a, tant on va changer code minier. Baglen Korwana, Baboyaki, Balobi Batikaraka pourcentage, qui va faire ça na RDC pour noir à continuer à souffrir. Des bateaux à la mouka basigna qui n'a bango balobi ceux qui te disent bokoya bokoya bozoli sous minéré bo sakana nango
mais tozonga Union africaine yango tango bazaki koboma Kadhafi na ba français Union africaine lobaki te telemaki te tango babotoli pouvoir na ping na Gabon Union africaine yaki te ba français mutu bazongi saki président kuna na Mali baso balongoli na population bango ba imposer za ba français ba français nde ba yaki kokanga Laurent Gbagbo batie Ouattara po abala Ndele batie président ya Côte d'Ivoire za ba français na Rwanda génocide salemaki opération turquoise eza ba français mais ba français ne bazaki sikoyo ba sponsor ya Lamuka ba français nde bazaki mongo ba petit 5 pokaka France ya sikoyo anyati Belgique oyo yazaki métropole na biso bien aye pour France azwa na bosani te ba français basala ba bébé mais pour réfléchir ndambu tango Senko alobaki na 2016 bakoti Saint-Sylvestre basala ba accord makambo nyonso Senko azali kosala azali kokosa bato biso tolobaki ya moto bien bazokosa bozonga na sima na conférence nationale souveraine bokomona je mosengo asalaka nde oyo bayaki kosala suko na Senko botuna tango bazoloba oh on ne peut pas signer les accords avec Kabila mais Senko a signé un accord na Kabila ayaki kosala mosala ya Kabila na Saint-Sylvestre asilisi pe ke kopesa rapport na président Kabila alobi siko yende akodeside Senko so bazumbongo na ba jeep basepeli basali musala wana eza Senko tomona kiteke a telemi ndenge azali kotelema sikawa na tango problème ezalaki na 2011 pona victoire oyo Tshisekedi Etienne azali koreklame Senko tomona kiete tango bato bakufi na mai na babundu dia Congo bundu dia mai namona ki Senko te kotelema na ndenge azali kotelema lelo tango bato yakamwena sapu bakufi tomona ki Senko te azali kotelema ndenge azali kotelema lelo tango ba bengani ba Congo bangala ba Swahili baluba na Brazzaville namona ki bakie kotia bango pembeni ya stade du 24 stade ya catholique namona ki Senko te koyoka souci atelema que pona nini ba Brazzaville bazalaka pe pa na biso ba bengani biso poto bengana bango Senko namona ki yete tango ba bengani ba Congo ebele na Angola ba bomi ebele plus de 6000 namona ki Senko te kotelema ndenge aza kotelemela mwana mboka Félix Senko alobaki toza na plan B atikala jamais kosala yango te jamais akendeki koluka ndenge ya kosala makambo na ye bapesi ye mbongo akoma osala asali yango lelo ye mutu anyokoli Fayulu eza botika baloba tranquille yake oyo toboma bango tosala botika bango tranquille bokoyi na bato wana ti wapi toza bato ekolo moko tango bakufi na kamwana sapo nayokaki Senko te kotelema ke babandeko na biso bakokufa ndenge wana te jamais je n'ai pas vu ça na tango bato bakufaki est tomonaki ba association awa ba musicien baleli kosangana komimisa mbongo kokende kokabola biloko mais na kamwana sapo namoni yango te baza kokufa pamba na zamba botika ba injustice botika biloko wana tokoki kozala te ke tozo sangana pona kotelemela kaka baluba basali nini oh Tshisekedi ako signé accord te Gizenga signé accord na télévision na 2006 Gizenga signé accord ba travailler na Kabila 10 ans ngana mona kite bino nyonso botelemi bolobi bata bolobaki yango te kosolaka muke oyo Félix asololi na président Kabila baluba nzembo ebele baluba muzito azali premier ministre ya Kabila te nayokaki te kolela wana te nayokaki yango te nayokaki Senko te pardon bandeko tribalisme eza eloko ya mabe nakatanga kuna baluba bakasa ye bokende bwana boye mais tango oyo katangi otelemi omoni nzela ba remorque za koleka tango zoleka na minere ekendaka na kasai te ekendaka pa ba paya mais oza ko tolérer za koleka ekei
mais oza na makasi kaka ya kobeta ka saye kaka kobeta muluba mais minéraux oyo baza kobotola yo osalaka révolution te pétrole eza kouta na mwanda bana ya bakongo bazo profiter nango te mindele eza kozwa namonaka te ke batelemi mindele oyo babisa pétrole te mais makasi ye kaka muluba te muluba te muluba te nzete utaka na bandunde utaka na Équateur elekaka awa bazokende kopesa ngo mindele sali ba triplex ye kotekela biso lisusu namona te bato batelemi contre mindele mais bazotelemela muluba oyo aza ndeko na bango eza mawa nalingi na rappeler bino eloko moko na 1998 guerre ekoti le 2 août Kabila le père nde azalaki président atali mbongo eza te mpona kobunda na bato oyo barwande bayaki kobundisa biso bayaki kozwa mbongo nyonso ya miba société miba ya baluba bazwi mbongo nyonso ebikisi république mobimba na guerre eza mbongo ya miba baluba bagangaki te ke oyo bozwi mbongo na biso eke kosalisa bakongo bangala baswahili te muluba afandaki kimi alobi eza mboka na biso nyonso bazwi mbongo na nyonso esali guerre kongo ebiki boyeba eloko wana mbongo oyo bazwaki na Kasai ya miba wana miba ekofiti lelo nde ebikisaki mpe parti ya este namoni mutu moko te afélicitaki alobi no baluba basalaki sacrifice lelo baza ba plus pauvre ya Congo oyo so okomi na Kasai mawa bokonzi esali 2 mandats baboyi kotelemisa miba baboyi na motema moko namoni mutu moko te alobi baluba basouffrir tozala bomoko rien du tout au contraire bozobundisa bango te nzambe aboyi boye soki kimbango azalaka na bomoi na ye natuna ye question alingaki andima te jamais bokosala ndenge wana te lelo ekomi oh non bazosepela mpo na nini bo ntango bino bosepelaka makambo na bino nani atelemisaka bino o mpo na nini baza kolonga kolakisa triomphalisme baza koyemba banzembo me na stade bokendaka ntango vite aganye lobi awa imana bozalaki koyemba boza koganga nani abetaki bino nani ayekoluka ke oza ekolo tele mpo na nini ogangi mutu soki aganye tika ye asepela bandeko botala sikoyo eloko nalingi nalakisa bino balobi Fayulu aganyaki mutu akoganye bamonaka ye te tozonga nsima ntango bauti Genève fulo elandaki Félix elandaki Fayulu pour réfléchir mpe ndambu te alobi bayibi ye victoire awa abengi bato baya mitingi na ye na bureau ya MLC bayaki soki 130 personnes bato aye te comment ye akolobaki azwaki bavoi ebele mais alingaki balinga bamona yango bamekaka IDPS abenga bato omona Félix abenga bato omona papa balobi que Fayulu azwaki 8 millions 8 millions sali 62% 8 millions botala ta calcul tozala ta bazoba mwa moke bato oyo basalaki enrôlement bazalaki 38 millions mais baoyo baye kovote bazalaki 18 millions 50% ya 18 millions égale 9 millions. So aux 9 millions de 50%. Mais Fayulu a 8 millions, mais ça a 62%. Bandeko. Kata buzo bango. Et vous croyez qu'Azolo va gagner qui? Vous croyez à ça? Moitié il y a 18 millions, ça 9 millions, 50%. Mais Fayulu a 8 millions, c'est-à-dire qu'il y a 9 millions. Mais et puis c'est 62%. Na RFI. Na France 24, na ba TV5, bango nyonso 62, 8 millions, mais calculez 8 millions, parce que 50% ils ont d'abord 9 millions. Tant que cours constitutionnel, sonyo wapi. Ba tuto ba kende ko sala vote bazana ba PV na bango. Ya comme 5 nini? 5 bazana sala na cop. Lelo 5 robi na ko des prestations de serment pour tous autres contester. Ba résultat wana 5 toyebi jeune yo botonda ba jipi ya Kabila kuna na lupango na bino ti ba mbongo ba pesa bino bosali musala oyo ya ko dribbler bato bolia kango chaque jour bokende te ko changer ni bokanisi bonzambe zaka catholique te bonzambe zaka catholique te
ba esprit à Congo endimi Félix Asseli qui ici esprit au bino bozanango eza ya Rome eza musika eza wate boko nganga ndenge bolingi e ko sala le côté ya mwana lobeki Félix raisonnait bien tia monument ya Kimbangu na aéroport soki babimi mu ba tout atala oyo nani balobi oyo nzambe atindaka pona bato yindo yeyo comme ça ba yeba yango parce que tout le monde a dit que quoi, Saint-Paul, Saint-Matthieu, Saint-Nini, calendrier, bobimba, ba kombo ka mindele de ba saint. Donc ba tout le monde ba saint, ba zate. Bo ça la rappelle na mayele. Ngana boya la muka po azai ko sala corona mindele ya. E ya ko le lisusu. Nini tomoni awa? Nini ya malonga tomoni awa? To souffrir na ndenge ya ni makasi. Ba mindele nde bakoyisaka Laurent Kabila ba bombe bazu caméra Kabila ba kati to komotelema na ba pompe na yebisaka batu muso na bi batu bandeko na ngai to yebaka kotambola pe makolo ata ba kati mutuka to kotambola to kolemba te to kosouffrir te po mindele yebaka point faible na biso oto bo changer na ba kombo na komi Brian na komi Mireille Bokomi kuna obale mwasi ya poto ya mundele asalika osali mbeba muke babengani azwi biloko nyonso bandeko to réfléchir bokoko na biso ezalaki organisé na bokoko na biso chef azalaki bokoko na biso mbolombolo azalaki bokoko na biso kibonzambe ezalaki to réfléchir ba chinois oyo to yobetela maboko bana bokoko na bango ba japonais bana bango ba indien oya bango na mona peuple moko te atelema na bozambe ya batu mususu s'il vous plaît tala ndenge ba mindele basala babungisa poso mwindo ya Egypte et comme lelo mindele na Egypte binu boss la skoni Martin Fayulu solola na Félix sala na musala zonga na kibo congolais zonga na kibo africain mindele tala bao babetela kyo batindika kyo ba mindele batiki yo lelo ba yeko féliciter Félix mundela sala kandengo na zo luka esika biloko akolia ezali alia so asisi kolia akokima et puis soki atondi akokisi quantité ya lingaki azali ko luka akoboya Félix akokima ye Martin Fayulu lelo Moïse Katumbi alobi faute na yete ye apesa kyo 3 millions sa la campagne yo bandiko loba na batu ba voter te na machine à voter abenga yo ayebisio makamuni nous sala tika batu ba voter na machine yo boya lobi président na yebe loko na zo sala Katumbi alobi voilà pourquoi vous avez échoué parce que Katumbi ayebisa ki mbemba ya kosala asa kosala so mbemba aboya ka boya Katumbi a dépensé mbongo yemoko il a déclaré soko ye wana bundino na semkonde bosaka oh ba ibi victoire na bazai ba ibi victoire mais yo azai ko tindela bino mbongo alobi to échouer akomo Lucas président Félix Andimi akozonga na mboka bo réfléchir na ligne na sukisa na eloko bino Fayulu botikala kuna Fayulu Olivier Kamitatu ka Mbusa Nyamwisi Mbemba Katumbi botikala na mindele bo échouer bokonzi mais Félix na kamere tango balobi poso na biso za ndenge mwindo to zonga to solo na bakoko awa banyati mabele bakoko na bango bazwi bokonzi lelo makambo ese baluki mundele lisusu po dominer africain kozala pasi loko le salimi na Congo na Afrique centrale isike ezalaki ko nyokwama yeba ke Congo aza kopesa mpeve wana na ba Afrique mobimba ba mindele isika tozokende domination abo ya bonne année tozeli ba aide na bino soki boko separa bo sali sabiso lobi okuna to kosala lisusu video mususu pona ko expliquer bino na muzindo boyeba tala nanu na tuna muntu moko lobi yo zotanga ki mango bakoko basila kala bayibi nzambe te na tunio pasteur yalibi oza pasteur olobi oza muntu mwindo oza pasteur oyebi nzambe ya na yebi nzambe na bimbo siko soki bakoko ya bakoko na yo nyonso okufa na yo kala okufi ozaki pasteur okufi no kala un siècle après bakoko wana bazofinga yo balobi boyeba nzambe te baboyi kotanga kombo na yo yo na lilita isika ozali okosepela
Abi ya bakolo babo etenga ne binzambe bi ndenge ofinga ka bakoko na yo ba yeba ka nzambe bikolele ki ebele olobi ba yebi nzambe te olobi nzambe ya Abraham nzambe ya Moïse nzambe ya Josué Abraham et tout le reste bazaki pe bakoko ya Jésus yo pe bakoko no baza banani kombo na lobi nini tango ozomona mutu mwana aza bebe muke ozopesa kombo Melkisedek. Et pas d'abino ba kombo ici. Non, pardon. Ça ma kabwasoni. Nga na boyi christianisme te, na boyi judaïsme te, na boyi ba makambo mususu te, na lobi nzambe lokola sala ki biso batu mwimbu seki ayeba ki pourquoi sala ki biso. To corriger yete. Lokola to kutaki tozo benga nzambe maweza nangila. Nzambe wa misumba. Mpungu tulende. Nzakomba. To bengi Mungu Mwenyezi Mola. Ezaki pamba te seke toyeba ki ezaki ke po mundela en français comme oh Saint-Esprit, oh Seigneur, okanisi ndo yebi non faux. Ata Jésus soki azongi lelo a otalo ya lobi me muto azolo ba makambo nini. Na yebisaka bino tango elekaki na bi Jésus na kimbango baswana eloko te. Baswana eloko te. Jésus na Bouddha baswana te. Bouddha na Krishna baswana te. Biso wana se surtout bato mwindo to miboya na niveau moko ya likolo basi na biso basombi na basuki ya bato bakufa alibe Kabelo lelo comme kaka asali ka maison comme Nathalie Kabelo, Mirai Kabelo, tout ça suki na yo comme mabe basi na biso so boyebi ndenge bozaka kitoko bokola ta suki wana te. Bye bye.